Tokende kote tozokende na nani ata na place ya ye Jacob. Bokilo na ye akutisaki, alobi na kofuta yo te. Ozo comprendre? Elingi koloba ye bakutisi ye mpo ye atrikaki, akota atrikaki petit nani, ndeko na ye Ezau. Cesir afuti oyo ye mpe asalaki. Bon, na olingo batango balatisaki ye poso meme. Et puis ayibaki, eza trick elekaki wana, ayibaki. Donc ye mpe afuti masumu. Afuti masumu. Parce que ye mpe amesana batrick. Sinon kombo na ye eza ja moto ya batrick. Moto ya batrick. Donc sikoyo trick contre trick. Yake na plan na ye. Yanke na plan na ye. Donc afutaki yango soki totali bien. Bien, mama Ani, na banza okoki kozala na raison ke oyo tosaka na mokili epesaka nini? Ezongelaka. Et tout se paye ici bas. Batokufa, tofutaka yango. Futaka yango. Soki yo omoni yo kofuta yango te, attention na bana oboti e, bana bakoki kofuta yango mpe. Yango faut tosala attention na mokili oyo e. Merci. Tosala attention. Bien, mama Ani, na prometaki me ntango tozali kozonga, tokotraite makambo eza koleka na mabala ya bombanda, zizani. Zizani. Soki mama na mama batetani te, bana na bana. Bana na bana. Bana na bana. Et puis papa akolinga mwasi moko, akoyina mwasi mwasi moko. Mais sikoyo awa na ka ya Jacob, toyokuti aza na combien de bana? Aza soki na 12 bana te? 13. 13, mais moko, donc abotaki bana 13, mais na suka donc asi aboti bango déjà 13. Bon, merci mingi, mama Ani. Awa toza na 12 bana, n'est-ce pas? Na ndimi, parce que toza nana epai ya nani? Epa baparent na ye. Epa baparent ya bana basi oyo baza deja na 12 bana awa. Mais sikoyo tala, zizani ekotaki nango deja ndako nyonso yeke yeke. Yeke yeke. Tia. Tia. Diata sana. Vonda sana. Nika sana. Nika sana, diata sana kibe. Tuta sana. Oh yes. Bango na bango. Sikoyo problème yaki kokwea awa, mama Ani. Rachel, Leya, na ntango amoniki mobali naza kolinga ye te, eloko ya liboso aye kobotele mwana bino, akozwa motema ya papa oyo ntango akobotele mwana ya mobali. Mwana liboso aye kobota, kombo na ye Ruben, n'est-ce pas? Ntango aye kobota Ruben, mama Ani, Ruben apesaki ekombo. Sono tozali sikoyo, Rachel, Leya akanisaki ntango abotele mwana mobali eke azwi motema na ye. Zero. Zero zero. Kie biloko oza komona société na biso, bamama ebele bazokanisaki mobali nanga lokola alingaka ngai te, sikoyo ntango nabotele bana akosala nini? Akolinga ngai. Osi omona te mobali, mwasi baza nango kolinga yo te, mais mpo papa wana aza na mbongo, nakosalaka tu. Nakuma na zemi ya tata ngo, comme ça tata ngo alinga ngai. Ntango omona aboteli. Aboteli, ale papa ngo mpe alene coin. Alene coin. Yo okanisaki soki napesi ye mwana ko bolingo ne nyonso nazwi yango. Awa tomoni ndako na bana, moto yango alia ne coin, yo bundaka ya makambo nyonso. Ye question solango tozodémarrer nango sikoyo: est-ce mwasi kobotela mobali bana ezali signe ya bolingo? Zero. Po tomoni Rachel, nani, Sara awa abotelaki nani mpaka Abulahami te, mais tala bolingo ya Abraham na nani? Na mwasi na ye mama Sara. Ya makasi. Somo. Avant ya kobota Isaac na bambula ba 80 kuna, mais tala bolingo ya Abraham ezalaki makasi. Ezalaki makasi. Toye mpe komona ete Isaac awa na Rebeka, Rebeka aboti bana mingi te, une fois kabota mapasa, mais tala bolingo ya Isaac epai ya Rebeka. Mwasi na ye. Awa mpe toye komona ete tala bolingo ya Jacob epai ya nani? Rachel. Est-ce que Rachel azokoka kobotela ye? Aza kobota te. Mais bolingo na ye eza kaka epai ya mama na bana nani? Rachel. Mais tala sikoyo Leya, yeyo abandi kobotela mwana liboso Ruben, apesi kutu kombo: tala mwana na yo, fiston, héritier. Zero. Zero zero. Est-ce yo mwasi kobotela mobali bana mokili kilikili ke okozwa motema ya papa? Rien. Tokoyeba yango, toza koya.